Nzambe akelaki monoko biso tokeli maloba kaka feti de ekomaka ezaleli noki noki Ah bon? Et l'ombé. Moko na mboka, moko mokonzi ya mboka wana abengisi bongo tous les sages, tous les bancas, tous les batamayele. Kwazaki na mutuna ya mutuna bango, banda kala mutuna wana ezwaka ya noté. Pona yango, asalisi fete ya munene, fete ya gayar, fete ya mikila soso, ya maboke ya kusu, a deblu. Bon, loko na biso twaki musika na place yango. Biso bato makolo to bani mokula mokula biso na tozo kende tozo kende bon mokuwa bango yo koma indenge nini bo biso nga na zoki velo bino bata velo bo dubla kiko donc nga pe na zalaki nga mokote na zalaki wana boye ba manunu vaka le businessman na zalaki to zalaki wana na ba nga vange Ousmane de Bundes to zalaki na ba Patrick Nzoyiba ba Apache Mawete ba Dodo Lumeya Sis Kamakela, Vous serez bébé ici, comme une porte carabole, au bacal, au côté de la tête, nous avons un crochard. Ah! Au moment où nous avons un bébé qui est là, nous avons confondu un crochard avec un côté de la tête. Bon, nous avons un petit peu de vélo, nous avons un maman qui est là, nous avons un peu de poussière, nous avons un bague, nous avons un bilamba, nous avons un fête. Ah bon? Ah bon? Nous avons un fête, nous avons un support pour nous. Nous avons un télémique, nous avons un télémique. Voilà, grave. Mais bazoi basute ke muto babengane ka yewana zungi. Na kuti na feti babesinga pe kiti na fandi ba servir nga bilo akolia. Ko feti ba ya ba. Faliga ka hotel bazo hotel mingi to kote. De ga. Donc moni bilo ko ya mingi. Tant ba servir nga bilo akolia. Mbala moko na kamati bilo akolia ba servir nga. Na bali ko misopela ngo na nzoto. Na zui donc sauce na komo sopa na bilamba. Bulangwe kuti oni. De misuni na komo chana ba poche na zaki na mokanda. Kanda? Kanda po moni na yaki mbala liboso bayambaki ngai te mokonza mboka ye mbango alobi me mokowa bongo mpo nini ozosopa suku ozotia misuni na bapochi boye nga nayebisa na bino tika bilamba elia tika bilamba nanga elia po moni ngai mo nayaki mbala liboso lokola nayaki na poussière boyambaki ngai te me ntango na change bilamba siko boyambi ngai donc moni donc nasepela kite Bukoza mboka ya pixinga labi non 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 kosilikate po moni mokwa bongo nazaki na mutuna kutuna yo moko moni batu bayiki liboso no bazawana ba Bob Maswa ba Mère Malou premier ba Emmanuel Oua ouais ba Samin Satu ba Bijou Ndongala ba Kikumbi di Roger nazaki wana ba Damien di Monekene DTH ba te belé donc moni ki bango tu bayaki bandaka la tuzulu kaka réponse na likambo yo ngai poser nga question alors mokoza mboka tuni boye Eloko nini ya koko sala tango azana na bomoi oyo ata sima ya kufa na ye bato batika kolobela kumona ye kesongo ya ngona kesongo ne ngona ah iza pasi mumulu ya makasi alors moni mais abo tanega bana ebele ya toka kufi bana batikali ya même Julie ya ndupu Beringindu ba Vincent Boliambali balobai ka ndingona mais lokola ba emenga biete na fete wana na kanisika mukena zo réponse na boye ko pesa réponse Thank you.